Jamaïta chante Ekeseni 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 Zoka la vie à bateau Ekabwana Ekabwana Wanasea mokili ya Nzambe. Mama Mama DiCaprio Mama Mama Baby DiCaprio DiCaprio Yana kaiwa Akaiwa Bon, asa tiya Nanda ko sarite Adma ke prier. Ake prier ndege kambo sima Adia like pas c'est Gabriel bon ageleni. Ake prier. Na bien En tout cas pour ni ko tika ko kene boy akene boy Ye mutadina no tipo ni mama ko sanga boy ko ta na miliki yango eri match yango ko tia ngona bongo yake ipe ngala likambo na pekisa kama mwana oyo mwana mataiza ndenge mwana ngai bebe na prier kazo c'est Gabriel va gagner prier. Ah bakende prier ça va ko kana ngala ngala so ngadi maria to ba gete bi magate si vous faites la carte José avec yo comme sanga nebiti solina sanine na baluka na mabele o na baluka na poto mona ke nonga dia na olinga ata yo papa na ngai nazo moi siti ilo nyompi no monia mabisa papa na ngozo ko attirer o te papa ngande na zabu iko na ola so ma bolimonde zala vanda kuna kuzo kusana busuna kusana mabena za musika funa kusana po yo ka nga bien Ndingo zo bana utalo zo sepla to linga na loba mabe ko mona ke no mutazo sepla pardon limbisanga nga madia ndina fandi José nga ko chérir yo nuit et jour o regretter ne le moment tout qui manga papa ni bisa be motema te ni nyanga mabibe eze pa na ngai linga ide oui denga timo ko kusandi posa motema na ngai ko na ya na osa na musika banda ndekuna bunge sani tana vena aisa na moni na lila nga piote to la kaka papa na pombe zake na moni ko tuzana pati na vie ya pasi na ndasa lisaiwa na opresso pasi ya bien au lieu de no souffrir même zozo mona ke no na vie na no linga bogarde na na masa mo bogara na souci bika sengeni zo comprendre na opesa oye ko va vivre na ça va pas ça va pas parce que na linga yo tala bolingo ko ezala nango te pona kiboga eza ndi nzamba sala eza mama bete so na ozala pembeni nawo yango mama bete un de Londres na ngai tout ça bon mais tu n'as pas compris bon monia on mes ati moni muta malade bako forcer komela mwa lutu mo ya potopoto mais mutema ba forcer nga muti mais le gola zo forcer nature on mes ati oyebi sivi rendre nga service comment kuna expliquer kata na masolo wana ko uningo belisa ngesitoma na minute ngana zana parole zo kata nga malo mambo lo bana isenga dia mutu pasi senga makelele matoi makasi bon telema skindi José oyebi loko lo bana ngako eza loko luka mutu oboma na ba lo telema te na ba lo wale mesoka kende oyebisa de Londres du calme. Diana, ça va? Ça va très bien. Parlez calmement, vous avez trouvé une solution. Hein? Muto loko oluko bomako muto alingaka yo o comprendre ngana lingaka olingo bomaka ngai la CP na oten la CP muto ko to bini mo kufla to siti biso ke nyinya ngana o yo kama kele mato yo wana donc ana mbal na yo fina Sylvie ko na Sylvie muto na mbal na yo kama nga ko na mbal te na wala bien bo José bo mo mbe ko na Sylvie na ndio za mantenga na taille et ça la moi bien papa na na sala ki man kangu na boutique na bima musanga ko tika na te boyi be ko je ni na ngope boni boye ko ba landa ba linga yo na landa pete ni na kende gas kende si ba Stevie su ni na ngo kisonzo ni na basi ne lo kwa biso boni kisonzo boye peti boni on na corrige na taille boye boye ngona na Stevie mtazi par nzoto sia petit musuba silence na ba no na lingo te na ko beta o sana olinga teni sia o amfutimate ande kama sala ma mzamba sala ndama sinale bongo fanda no mi pali bozala ka bo ndao lingo zo linga ite wa lingo tende wa zo tulante zo sala on tulate ande meza ngo lingo na ngo tulate na nga ngelo mo tisenga pe bo yana ni ko lingo na tika pete
Bébé. Bébé. Yaka. Nini yote wasana bon. Zote moto. Yaka nini yango na hiyo? Tapo to na sanya mali. Yaka bébé. Yaka. Tena mtoto mmoja yema pesa ndege nini? Kaka lelo lobe zangi malamu kumi su malamu kamoni. Yaka. Bébé yaka. Yaka mama. Yaka. Moto pasi yako mbele mwa nini hapo tupote hizo makasi foto kena hospitali yaka bebe yaka panda kama tena tupote masali hiyo yango pote masali hiyo na kubenga bato ya mbunda baya babe to mbunda bebe Ini suruh gua. Ini mau ya? Kamu mana ada orang kamu ni banyak mau kami kau salah bu. Pergi hospital ni? Hospital teh? Ya kak, tema mana aku parah nak kamu ya? Mana vertige yang kau sudah lekaran kiti. Kau boleh kiti ya? Jangan kiti. Toga kiti. Oh, pani ngo tamu sababu toga kiti wala. Ndio kitani diga pia kadua. Papa. Ma, kama ba. Yaka nani papa? Papa. Yaka ni papa. Sana noki. Papa. Bokanga otaka ndako Wapo poto acha ndako na maki wana saki. Kila na hospitali pona huko muna mtoto ni zalima na moto Mtoto zali moto partout. Hospital wa. Na nini hapo? Najua. Sasa kana kwa baba najua. Sylvie mwana unataka motema. Motema nangaye. Angeru nangaye. Mase nangaye. Papa, ça dit aux la Mama, elle pangwe tigadiye. Papa. Sylvie atraye ngai. Sylvie mwana unataka motema. Mama nangaye. Papa nini ke papa? Papa koba. Birali yaka. Nazali mwana kwa Malembe ko. Sylvie. Nene. Sylvie atraye. Yaka nano yaka. Papa. Yaka. Ça le procès. Nazali procès. Sylvie. Mwana mama de. Sylvie mwana mama de. Na lobela yoka ko. Na bokola na
pasi te. Na yebi yango. Sala sala yoko tana sala ninte. Nangeye. Yaka. Yaka. Papa, papa. Ah, papa tu connais la voiture. Papa. Sylvie, wow. Sylvie, wow. Papa. Saringa mabe. Mama. Mama Sylvie. Sylvie nanga. Mama. Papa saranga mbote na mama akende. Papa saranga mbote na mama akende. O akufa kile 4 bakundira 6. Yure mame, yure. Yure mame. Yure. Yure mama. Imogoro wane. Mama nanga. Sylvie. Papa. Sylvie trahir ngai. Mwana nga trahir ngai. Papa tuzo ngana teo ke. Depiko. Tikanga na kene sina kula. Oh ke ne wapi? Ya trahir ngai. Asali nini papa? Sylvie asali mabe. Ngai te. Sylvie mwana mabe. Sylvie na chama motele para yo. Sylvie wo. Papa meno ba. Sylvie mwana mabe. Asali nini papa? Papa Sylvie. Singa moye. Ya. Mwana nanga ina diga kayo minge. Bono saringa boye. Kayo minge bono saringa. Mwana nanga ina diga kayo minge. Bono saringa boye. Nga yo minge. Asali nini? Bore. Telema nanga. Telema. Ipige ndako salwa. Papa ndako ngo tika ngo. Atiki ndako dibanda. Otika ngo kuna kasi. Ngala kufuranga ko na bino. Na boto ba de berete na boto yo siya na yo Sylvie na yo. Sylvie a trahir ngai. Asali nini papa zo iti ngai ta asali nini? Asali na sem. Asali na sem. Papa tikoro baba. Mwana bimaga te basel. Mwana ngai. Ngala zuma udubo ma Sylvie yana yo trahir ngai. Akomile mukumba mbari. Na yude mudabi magate. Batu bakubinya masera kata karte. Wa Sylvie wo. Sylvie a trahir ngai. Papa ndako basi tozo ngaka. Sylvie mwana mabeo. Papa tozo ngata boy. Sylvie akumbise mie. Papa tozo ngata boy. Sylvie mwana mabeo. Papa tozo ngata boy. Mama. Ndako zaliwa kuna. Sylvie ndako yaliwa kuna. Awa te. Otunia lobi mobile ngo pete. Mobile zerite. Zeme zanga moto e. Nene ko bokola lo pango. Mobile na zana poto sobenga lo pango. Lelo tukomi ene lo pango. To zali manam. Kama ngi. Sylvie. Papa. Azongi na ndako toki na ndako. Dipika. Papa. Ola baki. No. Ola mbira ko te. Ola mandeni. Ko bebi te. Bana bazanga lo pango, bazanga mama. Bazanga noko, bazanga moto ko salsa bino. Bino zana moto. Dipika. Dika preo. Papa. Siri. Mama nanga Sylvie. Oh Sylvie. Oh mwana nangaye. Mwana nangaye. Ya Sylvie. Sylvie yangu na bila makabata. Oh Sylvie nangaye. Papa. Mwana nangaye na dinga kayo minge. Bono saringa boye. Dinga kayo minge. Bono saringa. Oh Sylvie wo. Sylvie akumbize mie. Sylvie atayiri ngai. Sylvie mumbari yako yoke. Wabi la poto. Sylvie mumbari yako yoke. Siko le na sarti siko ba ngolo. Biso la carte tokolo banini. Makega do la. Sérieux Christ comme wapi. Sylvie wo. Kalo yuna bien kesi ya kumjua ngai. Ngale pango silaka ye voiture. Nga patron munene bo. Zoba ya chauffeur. Nele pa kolongola ye o patron. Makambo. Yaka kutana na porte mtu ataka kubeta porte. Ngala za kusala masala voiture. Ale beko. Papa na bachani. Azani, hiyo na hiyo nazofanya. Haipo tu sura. Mote baba. Mote baba. Ana pesa tu sura. Matano. Pesa ngaba kiti mibali. Pesa yikitela ya. Jongi sali puta nayo. Papa, na yambi yo na bobuto. Merci papa na gentil. Na gentillesse na yo na sir première fois mon ngana ya awa. Gwana ya sora. Ngakumuna nga José de Londres. Vraiment ezo sala nga pasi na makambo ezoleka entre nga na Jani nazo faire comprendre nazo ninga comprendre nazo sala effort
pour na longolé na moi passe oyo mais nazo ibate bana mibali vraiment na moni toza différent jani ça qui kata vraiment excusez nga papa na lobaza tutu naza na mwasi na ngai moko Sylvie mwasi wana na nyoko mi pona za mona mwasi wana na sali be fort pour na vivre na mona mwasi wana mais jani toujours kochanga bakal kwa mbrouiller bulingo ngala na mona mwasi na ngai wana mona mwasi wana pona zoa na nyoko jani apundisa ngala balabala landanga na mabanga pardon papa na kati yo maluba mwana mwasi nini oyo ya papa Koba Sylvie oya kitoko ya meti mwasi wana na tuni oyo ya papa Koba wana ndia ko jani aza kulia te mais yango nazolo bana yo aza tutu aza kikata aza bolole vraiment jani aza mwana mwasi n'esprit ki mobali bomonaka ba pantalon a pambalata aza mutu te aza mwasi et puis mwasi yango ya chel ya bolole na lobia mais ngai ya wana ndia ko jani aza kuluba zemi izali ya ye na yeli pona expliquer bien malembe Jani nataka bien madame Papa qu'est-ce qu'il y a papa ndako munene na tungili yo boye voiture yango oyo pourquoi ya kukanga mana mwana wana ya papa Koba mwasi na ngai wana yo soka te ya jeune homme soka te na ye pona menace tena tuni yo soka te malembe ye na kare makutani na kata comme combien de tours comme ko yati na pala na zo aider yo jeune tena tuni combien de tours nazo comprendre yo te oza ba paquet nazo côté on na semi nanga petit oyo bo fanti père bo solo na ye tu es impoli magam nazo esprit yango Sylvie oyo mi paquet couche comme combien noko te oyo paquet couche nazo éviter ko bunda no za trop brigand yo kana nini ngana zana nzoto biscuit malembe papa kati yo mikembi so côté na Sylvie malembe iyaya papa yo lubana yo na yuka po ituchenga motima Sylvie wana aza mwasi na ngana minute tuzoloba aza na zemi na ngai non mais petit na kobeto mabe mais nazo malembe ba parana comment dépasser ba moi obeta nino yo beta ngamo ko obeta ati bo obeta boni ko daga sima pe oza na bambaka malembe luyoka ngai ayepa ya ngai moto na buta bino Jani loba ndenge bato baza koyemba oza kulamba mbisi sa kusukula mbisi ata vandi na mai ava kulamba ye kutia na nzo fo sukula ye lisusu uchape mikadona papa ozo contribuer malembe ozo contribuer par le père doucement non papa pète sur ce côté là yo nazana kufize nazaka na bakufi malembe ko yokanga moto okumi nake papa na lupango batu bo papa pe ozo kote le poana malembe kene sa ye sibilo yo da yo na bengi na tona maluba ya kitoko ozana bapara oui bapara moko bina ba responsable kwa sababu mona boko sana bapara mona boy na kamba akabango bien na kanso ye kamina voiture na ngao mona talanda ko ba taxi braza na yo sumbila lunga beti poulet bon malembe tozana ba chip malembe ko pardon wana za ya bino moko ya biso te bisa yango bovandi na balabala ni toza ara na bandala manza mwimbe ya toza musika te numéro combien 1212 bon lobana papa naza ko yana direct pesinga nakutana na tata na solola na ye ndenge yo po ye kukutana na ngai oyuki merci papa allez yo lokolo kumina yo zoba ya mubali zimi ya yote uzakulandila ngo no mzala ali nazo ete yo na kuba mille petit papa kazi c'est mais c'est ngai azo supporter na parler moi soko tsai awo oko laisser na papa ni kene na bwina ba problème tala oyo azo landa buzoba ya na bwina ba problème nini papa donc ozo bi susungo ko bingo bimate non nazo expliquer po yo na bien okoma c'est mais c'est ngai okoma male Bima na ngai ndenge oteka TV na bino ndako mpona mona mwasi wana otikela ye radio ba mituka ya voiture ba mikanda ya voiture pa mona mwasi wana na yebi te soki esalaka so taxi soki ebimaka te mpona kata ya mobali mbinga bolingo na chambre yo mpona bamwa babokufize petit malembe semi wana ya ngai yo toyokani mobali ya kotia
wana eza soni tata mama mais yo moto yo kusoni taso se wapesa naka yo patikana yo ale kwa nda zemi yanga na beti na moto se ma Sylvester yanga no tatu mama yebi ko jana c'est zemi na ngai ko sambure mais oyo ko ya ye yo ni soso ya yo yanga yi mawa même na justice babi ngana sente Sylvie yango eseyisidi na kusumba mususu yankule me tala yangwana zokokoka kulia te bakutila yo fufujani susi likolo ya mwana oyo soki mwana ya pa eza zemi na ngai moni aliengi alele bona na otika na olinga te ba se ngana quartier ngam na sente Sylvie ngalele na butisi mama na bino makam na ke yimbala moko pa ye bapara na lubike oui mawa yo makambo nga namoni buzoba oyo eza ya kote ya famille na bino oyoki natiki bino ngala keyi pa ya tata ya mwana wana nake koluka tata na baba tokeyo explique nga malamu eza ndenge nini mponga na esila mayele na lipe eza yo tokena na ndako faut que ça vous donne cette Sylvie on baisse yo c'est quand ouais okumso ndeni bon yo kasi Sylvie ko ninga muta konda ndengwa akonda kaba bijou na yo za nini bon on sait gani iya jali tika no mdalinga tuna yo charge ko le la lope ah je na charge on se charge dans le lot tika ba yo charge quand nous sommes pas nous appelons ko pamba la ngayo beta yo lo fanga yo bamba ngai kaka bamba ngai ya so bambinga na manke yo ngana zali papa na yo mama na yo atika mo mwana moke oyebi ete kosala ngai masekiti na mokuse na koloba na yo nazali moto na boto na komona pasi leki no likapri azali aho yo azali aho yebisa ngai na mokuse mopale oyo okomi na nzoto azali ya nani nakotuna nani soki lokolo bana oloko nezolia lokoli dasi wana kolia eloko lokaki yango te yebisanga na malembe nakobeta te nabetaka yo bebe nabetaka singa na sambwe na quartier partout na sambwe yebisanga ezali ya nani soni bina papa partout nazoleka bazoyembela ngai bazoloba na grande sœur nde bana okantie na veni na biso donc sœur bana osambwisi biso nde bana oyeba papa azolinga te bamibali baotelema bakonveni kotema nini na po bazobenga na bango ocengai wapi kobota mwasi apemeni likambo kobota mwana apemeni likambo mama ocengai wapi Sylvie papa Sylvie papa non dis-moi okolo bebe kwa bate soko sikana komema na règlement militaire ona ko bonen kam so obinga na saka sécurité soko saka na ngai na kosala mabe papa loko yo ni mate olinga na kufa awa na pa mo akota kate apart ba petit ya mbuna ba etela ka mbuna soko saka na kanda obi tomboki na bengi batambula DiCaprio ngana ko kufa ngana ko kufa bile boti ya lopango ngani na kukufa soki na miche singa tere ro mberi na ko mbumba ngai ngimate bon shugo na sala ni na ko kufa ne merci ko ngana na biboningi ngai no papa bako mta shugo ngai soki ngana kufide papa na mo to tina papa ukitu papa ndanga na efi bino bako mwana maseki na ko mwana de na mokolo te akufi papa Nanda kuna?
chancelier alobaki na biso conseil apesi biso lelo abengi biso apartir ya Finlande le pétrolier mwana kotumisa ye te bokende kaka sika mwana azomema bino bokoma conseil akopesa bino to bino bokopesa conseil na mwana bolandaka makambo wana obike makambo wana azokomprendre ke mwana kokokoma tina niveau lokola mwasi obike nalali lelo te na mokolo wana tolobaki na ye tolobaki yango awa obikoma mpo na mwasi basi boni bazali awa nano tata na mwana ne ya mobali nano basuka yo solola na mwana nga nasololaki na ye yo bade kozala likamuke sola na titini nasololi na mwana lelo nga nabengi mwana biso mibale mwana fungoli motema papa kolinga nazolinga eza ya pamba te mwana mwasi wana aza deja na zemi mpe zemi wana ezali ya ngai na kamwe na mituni papa baconseil nyonso ngai nazokopesa papa na yo mama nazokopesa yo okoko yokango te oko obima ya yebi soki mwana mwasi vérité mpe nayebi soki mwana mwasi wana na zemi mwana mwasi aza nze mwana mwasi aza nze. Donc je ne peux pas douter quand un fils me dit des choses. Mais au Congo, douter, il faut tout comme mais là, il y a un niveau de kiss, il y a un bilot qui est vraiment papa. On a photocopie. Mais tout comme on a le coup de mis tout à l'heure, tout cela, on a papa. Ce qui n'est pas papa, papa n'a maman. Il faut bisotto se déplacer. Mais tout le monde le col à papa na ye na mama ya mwana mwasi wa passe ouais mama le tala na nana zo beta pot hein azoya ma papa maman azoya attendez un instant bonjour maman ça vous le ango ya mwana mbali moko ya mtoto ni embe comment est nani soki de Londres nazalaka na mannequin nanga de Londres ça va na yebu luka papa na yetu solo venez ici merci maman venez ici tozana na cela secret yo pe musuza cela secret soki bo te malamu yo moko te ngako ndi mayoza na secret bonjour Moudou, ça va madame allez mettez-vous papa ikaki na za moto akugumi na tena yetu solo non pas chez moi tu te mets et puis on cause merci mettez-vous ok yo non na pe moi kotambola pe na kolo panda papa oui papa bokoya kokamwa tata oyo nayibi yete ndenge nini akotele na lupango luyembisa ngai ezokamusana omononani kombola nga papa Bilali yo mwana na yo de Londres non lobali kamu maneke papa bon mwana yilaki ngala ndako mwana na bino de Londres maneke yilaki yo zana mannequin
moto soki aye koyiba solo na ye kobimisana na oyo oyebi te. Kasi sili bongo na miso ya bato. Bon. Oui papa olobi. Mwana kumi na respect nyonso na yambi ye. Oh papa na ye. O na ye upekisa mwana na yo mobali. Kala tuni mwana nga mobali. Oyo kaka liso na kama koye mobali na zana ye. Asadi nini? Oh papa. Amburu yaka mwasi na nga zana zemi. Aloro mwana na yo akere kutungisa nga mwasi na ngai. Yangu ana na ye upekisa mwana na yo ya mobali. Nabienga mwana na ndako mwana ye. Mwana te papa. Oyebi mwana oyo ya papa koba oyo alo ataka kitambala kanga katini longi oh no azana zemi na ngai. Alors le pesa ki kuswana. Ba swani wana na jina kabuli moto pa bunda ali azadite. Okay. Alors na tuna ki mwana ngala lobi uzana papara ona zana papara. Papa zadi azadi bama zadi otuni adresse na tuni na adresse nyonso ye muta pesa ki. Ngono bimiao. Ngala lobi teka na komina bino babikolo. Lokola ngape na zadi tata. Tukende ngana bino tukende kumona mwana mwasi oyo adingia tumbazama pamba te wani malembe papa nani papa Bilali pamba te izaro kola adingia bomamboko jamais mwasi zemeleni kozala ya mibali ya bwana papa na komini yao na boboto nyonso. Merci. Merci. Papa Bilali. Tango bana mbale bada biso ba parato za. Yango wana. Boyo ye kufunda. Tena ye kufunda te. Aye ko signaler. Nope musuta musuba lobela kipe mwana mabe kuno koyeba. Te mama. Eloko te. Papa Bilali. Voilà. Pango mwana nanga aye kurepa na yo. Oui. Simina ngoyo tuni mwana na yo ya mbali. Busali mayonnaise. Bango mibali. Non, vous allez poto. Donc yo qui m'a solo ya poto. Et voilà. Ici bitabe na fumbwa na fufu na mwamba. Voilà. Na njungu moko. Yo kiyo. Toko sala ko ingana yo. Toko yokana. Ndingo utkuloba zemi ya mwana mwasi izaka ya mutu moko wala lokola izaka ya mutu moko ngana yo topesani rendez-vous tokende okomela mwana mwasi papa ya mwana mwasi na mama mwana mwasi koko mwana mwasi soki azali wana akoyebisa biso na bana na biso kobosana koyana mwana na yo te tena koyana ye na madame bango nyonso bakoyana ngapela buta mibali na oyo mwasi na koyana ye saba sikoyo tokende lubi. Oui, c'est vrai. Il faut battre le feu quand il est chaud. Ah voilà. Pour les Yémani, Lobi. Merci. Mwana wana ya mwasi. Yala kisa. Soki zemi yango ya mwana yo. Sope ya mwana. Voilà. Ala kisa po makamu nyonso yo. C'est tout. C'est là. Merci. C'est tout. Bon. Merci. Le tikalama Nazana lo hotel pour pesa lelo. Merci. Me kolo boya. Likambo te. Kita mutema. Merci. Yo tala kabate na ilongi te. Te na za kutala yo. Zoke ni kaka bo. Merci. Na merci. Tala ngana ilo. Na za kumona yo. Bilali. Bilali. Papa Bilali. Ça va. Le tikalama le. Toti yangu atana ba 10 heures ko. Wana tongote ya biso yake après-midi. Yake na musala. Ah merci. Makambo nyonso. 16 heures. 16 heures. Merci. OK. Le tikalama madame. Merci. Yoki? Na yoka ni yonde yoka kwa mwana. Tozalaki nango na monoko awa avant mutu wana ya. Tozaosoleka mwasi. Biso mbale tozalaki nango na monoko na yebise ko teke. Yo benga mwana ya mbale tala siko. Ngana sina solaki na mwana. Ikasosa solo bodi ka. Lelo na pokwa tokosala na mwana biso mibale. Toyoka ye, soka kolela te. Ngana lobie to sito suki sito kukamata na mwana biso nso tokoma epa mwasa. Mais photo yo kanano mwana na ndako na biso. Papa. Ça va nous quand ça Nakanisa te. Zulanga na. Oyo koleka yo ebi yango. Nakanisa te. Yelo ko nizo so solution te. Zulanga imai.
Merci maman lokola boye. Bo fana na. Bongo boko tamo moko te boko tamo ebele boli kamu. Ok, tu vas recevoir na yo. Boko so ngai. Vamos te papa. Ça va mon kilo. Léo njo Léo. Ah nani? Nikapio. Papa. Mai batima ke baraka ele mai wo zama kiti. Vous avez besoin Mike? Je vais quitter. Pesa papa le kilo qui m'a pesa mon. Donne une chaise ici. Pesa quoi kilo. Petit. Pesa. Le ko peut être so wela ngana umona tana kiti ya pambo. Mama zo pesa mama. Pesa. Très simple. Oh, Malik. Voyez hein? Voyez? Oye. Mais na mon batutu ba ya bana bijouter à part nga. O bilo kwa kala papa, wana za bilo kwa. Non non, faut ba valeur. Oye, monsieur. Tu viens de témoigner, balobela biso clair. Wana za mwana loko mwana wewe. Uko répondre. Tala makam. Maman c'est impoli, faut moi éduquer bien. Papa on a bocha makine. Complexe ndezo sala ba. Ko ndenge ba poli na bango awa. Sylvie, na mokusa na zali na minga ko bate. Na moni famille ya. Un peu de bisous chez. Papa zoma na kuna. Ça va poli. Ça poli. Calme poli. Soka zali ya yo azali ya. Mwana na beno na bien. Lela butamaki. Azalaki lukulo muchope utonde gini. Ça va chérie. Papa zoma na kuna. Na pesa droite, soka zali ya yo azali ya yo. Zoma kuna. Zoma kuna. Apollo sa Mama, kaza ke vandi lokola bachango na libé. Na yobo ni na sala no sabola matawa. Pour les boko ngai boko. Non. Mais pour bim sawo bébé. Ah, moi na maman pa ye. Moi na maman ye. Viens. Vous allez voir kaloko maman. Na sala wapi? Yo soni ozok sabatu yo. Yo soni ozok sabatu yo. Papa yo po telemeli biso na ude soto soto. Bokilo eza soni te. Comment non? Kana Londres. Aso pe bokilo. Bokilo so ta soni te, bokilo. Kombo. Tala. Oye pa bo sabola ba ta to. Tala. Loye ba kape oyo ba vandi awa, bazaba mikolo. Tuye to bongisa. Lika mama etala nde bo bana na ko bo tika mama kele bele. Bona balika mango esa ndenge ni mesidi. Ngala chaki mwana bino si. Ngala papa bo sulu na to kelene. Mwana mama. Bizembi. Yama ba parana nga bosi. Kambo ezali awa. Tala. Ni bali ba fani bale. Zala lezi Ni bali bazali ni bale. Famille ya mobali mususu bango wana. Famille mususu bango. Mibale mibale. Mwana ngana kansaka mwana zali anzeru. Ndoka sema mwana koma mungu. Eka bo. Mwana ja sayite. Ah ngai. Numungu. Ezali apote mutapoto. Numula. He. Otingai wa. Meka mama meka. Tema. Ala bien. Onela te pona mobali ya so. Gonyo kama te mama aza marchandise te bo welela. Malembe ko me yebo utokula kisake. Na dingika oya bogari ya munene. Ameko. Yo ngana mukuse. Nana eba kamkolo Ko na bipolela te yo moko ndo yebi. Mwasi muto ebaka zemi na yo. Kuse. Omwe ba bazali awa. Koksa ngai soni te. Loko mibali ba mibali bazali awa. Lakisa ngai mobali mama. Pardon mama na ngai. Na mukuse. Shina lai. Kanisa mai maleka. Nakuma mela mela pona yo mama bana. Kula ndenga mbete wana bapake ya pamba. Azane loko. Mwana biso de singa sombela bijou cadeau. Ezali ye? Ezali ye? Yayete? Telema papa. Telema. Mutu ba bomba moto mususu telema. Telema. Passe. Biso de papa sur la voiture mongo, la vert blanc. Et ça la taxi. Il y a Brazza. Il y a des gens qui ont dit partout. Il y a mon Sylvie. C'est long. Mets-toi debout. Telema. Maman. Telema. Yayete. Bon, yayete. Puni pa. Tala pe harmonie na bozi. Sylvie. Non, ozaboye. Okolinga mvubo. Manzi bateka bakwanga teka. Sylvie. Sylvie. Maman ya. Yayete mwana mama mbalo. Na ko mwana mikolo nyoso. Ai papa. Oh, lususu ndenge mako na ngai mbangu na ngai misai.
Tata ni afukamela yo biyo mama. Ngamela ngai mama, ngamela ngai. Eko sonke na miso bato. Papa ya bazario. Bire zo yeba Papa na afukamela efondi mama. Mami. Mama ko ngi. Mami. Mettez papa bonyo ko sabola ka. Iya Jani. Wasi hapo hiyo ke nuko mbona mwasi. Apolosa. Basi basili. Apolosa. Jana koma kanta baba. Jani. Kaka. Iya Jani. Jani. Oko baba te. Nuko na yo. Tala. Otuni ya lo. Oh, nyoto sadi. Upese ngaka odebo. Ali, toke na ndako. Toke na soni. Toke. Tele mazwa kuraja mwana mobile. Ozambi ko lobi nini mwana ka papa. Telema. Ai. Ali tikana no mwana le mutali ngalo balikamu mama. Tikana le musako lo balikamu papa lo ba. Yemo emnanga lo njala wenje. Est-ce que mutara za lo njala wenje wa? Est-ce que so simba ngata alita makomba vraiment? Non mti. Ko nano te papa to yomo. Eba ko yo mimi ngaya wanen. Kala soba. Alors la Claire zemi ya yote. Ya boli ko santu tokei. Obo mi penjo ko nakulela. Soni. Iya Jani. Kala kufi. Esa makamba soni. Imbécile. Je vais te taper, hein. Oh, Dieu, ça va pas de boyo, hein? Nzambe na ngai. Est-ce que tu savais pas mon truc? Maman peut le battre, il y a nani. Maman, alors kama kasi. Soki zai yete. Moi, t'as pas comme kolo zemi moi. Moi si. Alobi ya yete mama bokende. Ok. Pardon, botika na batu mutu ezobeta. Asi alobi ya Yoki. yete. Bale pasa azobanga. Aobanga ko bande konende ba obo. Papa la penda ko fuka mawe. E pa ya tato yo. Maman, tele. Tele ko le lo ya Mama te ya yako la bango te ya yako la bango te tika ba di manga. Tika bango ya ya tika ba ke. Le pongo ngai. Nasa le pongo. Tika bango ba ke. Fia. Moni makamabo. Soni. Sirvie. Soni. Ezali ya mobali oyo te. Ezali ya mobali oyo munene te. Ezali ya nani? Ya mwana ya reki na yo? Ya reki na yo? Ya reki na yo? Ah, soki na kanisi malamu. Ezali ya bato babetaka. Asana mbali so abetaka kingo. Bato wana nabengaka bango bakotalaka yawa bato. Ah, bango babetaka kingo. Ekosa bango te. Ezali ya bango? Mama! Yaya! Sirvie! Oya lingo comme ça pasoba. Batu na yo oyo yete. Batu na oyo yete. Toko basoba biso nyonso. Ngai na gekota na kantine na Oko na katini pona ni. Oko na katini pona ni ya ya. Esa la kate. Sika ba ko sa. Sika. Wa Sirvie! Ya mona na ko na katina. Ozo Sirvie. Ozo Sirvie si pona ni. Oh Sirvie! Libero kote yo. Okay, yo mko bana na mwana wewe akukontrole mwana ti hypocrite. Akote kwa buka mwa kote kwa. Yes Sirvie. Mama nanga Sirvie. Sirvie mwa malamu. Sirvie ko tamba malamu. Hypocrite. Alapi. Anjeli. Mama, baseni nangai. Papa anakenda wewe. No, ukine wewe. Zero Sirvie. Bonjour. Je pars avec papa Koba. Oui, c'est moi. Papa, le pango est bon. Ça va. On va la sauver une photo. Maman Nangaye! Ele pango Nangaye! Sirvie wow! Sirvie kumezania! Koma loko asoki nini boya na ya ya telema ya.
ngai ana ngatelema C'est bien mon amabe. C'est bien mon amabe. C'est bien mon amabe. Vous allez nous. C'est bien waouh. C'est bien waouh. Ah, viens. Viens. Yaya. Nalo bien hein. Bo benga na ngai moninga na emoko. Kamarani batambula kana na benga ka afana na yao. Ako yimdo akakira kai. Babenga. Ikaprio. Benga nga mwa kwa shwara. Hein? Tole bata musu yem to ko yeba mutu acheze. Mutu kingo mori. Ezali mutu munda. Ezali nanyo. C'est bien. C'est bien. Tala ninga tamula lokola anshelu. Nani moko mutu kwa singa ya. Alobi na ngai ya. Na nina ke ko mese. Kabino. Doko yo zali anshelu anzambe. Uzali moto ba yebite. Mwana na ngana alobi te. C'est bien mon amabe. Nani alobi na ngai. Papa. Na ko ya biscuit. Yesu na saka. Lesa ko mwana na famille tona master te fele ya kenda taki master nzambe na ngai. Yaya, kama mtema toke. Na kuna toke. Mama! Yaya. Mama! Yaya toke toke. Yaya kuna nini somi comme ça boui? Yaya. Non, yaya toke. Sabi wa. Ok, pardon, tu comprends mal. Mon amabe. Na yoka. Na polite. Na kufa. Mai na zwi na kufa. Okufa ite yana ngai okufa ite. Ezali mai ya moto. Okufa ite yana. Mai ya moto. Ozoyoka ngana tobokola Janine Ditina tomona te asabola bato tina ndenge major aye abali ye ok honneur oza ko comprendre mais mwana ya mobali mobimba na yo yolingi na sandeni omondeka ke kosabola biso kuna lobi na ebite obi na ndenge baluka na babakosi wana soni babakosi okepe na kofuka na bateke bakosi ngala teke bakosi. Ça c'est l'époque révolue de Mobutu, tout ça. Moi je ne suis pas de l'époque de Mobutu. C'est quoi ça? Abakos. Tant que vous avez fait papa, on a eu bien. Et ça sonne. C'est quoi l'ingo boucan? Yebsanga. Olingo boucan. Yo soyo fukamela papa wana. Et kena mai. Moi on a le but très bien que c'est mi ayote. Na memi na moi on a moi si. Panda. Anzambe na nguya. Nakenda ta ko mema Janine nanga boti mwana. Voilà. OK nanda. Donc ngana bi melo pangu. Yo kota nda ngana bi melo pangu. Na fandi. Panda. C'est quoi ça? Quand on est dans la maison, en famille, il ne faut pas crier. Si tu cries sur le toit, tu voudrais que tout le quartier le sache. C'est un problème familial. Donc, selon les bossos, je suis balai. Toi, tu commences à crier tout ça pour que Nana Yok. Bonsoir, monsieur. De Londres, là. Prends cette chaise-là, mets-toi là. Prends cette chaise, mets-toi là. De Londres. Biloko Sali et Zalakate. On peut aimer toute la terre. Une fille, mais tu n'auras pas toutes les filles du monde. Ça, moi, je n'accepte pas. J'ai été humilié là-bas. Un intellectuel comme moi, un évolué. Zoba. Que ce soit la dernière fois, Bassi Bassilité. Ok, Olingi, me dites-moi, papa, maman, ça n'a moi si beaucoup de mais se passe la poubelle là, la foutaise là, où les parents, je ne sais pas quoi, ont un comportement bizarre. Est-ce que vous l'avez dit moi on a pas la pembe? Mais vous avez pembe Lobaranga. Ngara bota ki omwindo, sina bota ki opembe. Yebisanga. Papa na yakira kufuka mela papa. C'est pas possible. Est-ce que vous que papa na fuka mela ki? J'étais agenouillé. Quoi kata? Vandanye. Parce que tu es papa, c'est la dernière fois. La dernière et la première fois que ça t'arrive.
nayebisi bino koko na Je bino ne voudrais plus. aza na libumu ya mwana mwasi wana eza zemi na nga mama bondima Maman nanga mwana. papa croire ngai eza zemi na ngai Papa, Quelle honte? Papa, mwana combien? Tu veux devenir fou, Vraiment. envoûté? Yo saboli biso kuna Tu vraiment. ne sais pas que moi, moi, je vais peut-être envoûté, yo, Azali. Eh, madonna, un esprit kokuna na satanique, sambwe. esprit diabolique. Eh, alingaka nga makasi Merde. oh ya mama et moi combien t'as Moi, écoute de Londres. Tu me connais bien assez. Quand je dis des choses, maman Zolo va donner le cambo, il y aura rien. Zozo Basunga, ça y est, Sangai. Je lui ai donné même des conseils. Willy Claude Djama, je lui ai parlé de ça. Ma petite conseil. C'est ce conseil-là que je te donne. Si tu ne veux pas croire à ça, moi, Nanga, je vais te perdre. Bon, c'était la merde. Je vais te perdre. Hein? Fais ce que tu veux, puisque tu es déjà adulte. Alors là, on va mettre une croix là-dessus. Ok? mama oniniboma pamba mwana na soki abotami komona elongi na yo nzoto ya papa okopesa nga raison ya solo nazoyebisa bino mwana na ya milatre nazwa révélation mpona zemi ya mwana wana mwana milatre bien soki ozalaki na wana biso ya kobala mwasi olinga koyebisa ngai te olinga kobala ata mwana ya la reine mère te la reine mère la reine mère yango olinga kobala mwana ete yebisanga kitoki ndokoma zoba kuna jamais famille wana ekoko oyo ya la reine mère ekosabola biso jamaiszwaka déception mpa Nathalie Lembi ndobaka kaka part Sylvie nakosoki ya boyinga nakozwa mwasi mosusu te nakotika na boye lokola nga si natiaki me ngai nalobi lokola biso mpe siko tokendaki kosambwa na ndenge papa na yo akanisi kofuka moyo akendaki kofuka mokune mpa papa wana na ndenge akamati nani kiti ya tuti ngai epai nosiko nazwa bakuna moto. Finis la conversation ici. Allez, c'est fini. Que personne ne parle de ça. C'est fini. C'est fini. nga nakoluka Sylvie tokobongisa kaka na ye Je dis. ndoyo naza kutambulela yo za kutala oyebi soni oyo yokisinga nazali tata ya courage sa courage oyo nabutama nango mama atikela ngai na lupango wana ndele bimaki te epuis naza koloba na yo telema odenge kotelema te oza kokosa na kolela ozemi na yo soni nini oyo ngala yoki te naleki na yo mibele na mama na yo. Il faut comprendre Sylvie. Tel ministre va se pas. Yo c'est akondima. Ba famille ton ni ngwana akondima jamais. Les années petu wana ndazo kombrouiller. Mais yo yibi zimi zali ya yote. Ata kotumbroa. Atambula kame ayibi kena lupango tata wana. Sheri na ngaza akone. Yo ata musapi ya pamba mwasi alubi usimba te. Alumemi ngape mbango tina lupango wana. O papa zemi na ngai. Akondima jamais na miso batu. Eza kama mtema na ye. Ako miso na miso batu te. Comment ye yo legena. Ye yo. Makambo sadi biso zali madam. Ye ya. Ye je linga pa webi kinga na okamwa na ngai. Do batu abambo beti no ngakuna ba sopela na ba mai doko simba no kutu silivela ta nzoto te yaya. Et puis aussi courage on dit ma kesemi ya yo. Akobami vérité te. Yebika na ye. Na biso batu ba yo so son. Osambo ndeko za wana. Ngana kamwe, oneko toto. Papa, yo mobali kitoko bopeza yo kisibiso soni ngana tata no ana leki no papa soko poteki na motema na ngai. Onga nazalaki na ngolo ngako yeba te. Ya solo otoki mitokeza ko sopala ye jani na nzoto lokwa muta uti soki wapi olingo kufa na olikola mwasi yaya. Eza bolingo. Na olingo mwasa pembe te na eza bolingo O bolingo buzobo zoko koyebisa so bolingo yo so be ngo bolingo. Yango atio na kisi. Papa mkwana fandisi ngaya na ya jani finga moni mwana papa koba mwana malamu atamula balokola meme mwana malamu yo ndumba baba nuso ya yo ngami ngayo c'est sauf nazaze ye wala mwana malamu mwana mbote tala siko ajuize mezanga izeme molimo mo sante kiti pena odenda na yo te kuna kutokoki te bon pa yo ndenge ozawa nako okokutokangela leke ndeko yo kaso akoki ko répondre ta ye jeni ye kasoni te ozoka soni te yo kasoni mwana nanga mobali kitoko mobali monene lokola yo Maman, botana no Sylvie ndenga ça. Botana no Sylvie ça.
babota Sylvie bakitse ko kitela pa nzambe pour ngai mais vous comprenez émotion ngate pourquoi télévision ngana oteki yango oteki nga yango na tikali na iloko te télévision te na ndako alors na moni voiture oyo na tilaki mutima ke izala yayo na za kuteka ngo papa yo kite mikanda voiture kuna déjà bazwa après ça déjà pas Sylvie allez pesa nga mikanda Sylvie mtabomba mikanda kwa mama na obusoba nini nzambela obusoba nini yes Sylvie kina bo mikanda nezaye na bongo so pour caution ngai et puis les gars c'est bien on a passé mukanda bon lelo tukai kuna sepeli na yo oza kufuka mina mwasi mama na bino lelo ngala babiye talente ngazali na mbongo nafuka mina ye ata mokolo mokote ata mokote on a bino bolingo te tata bolingo te oyo buzoba kobe yango bolingo te zane buzoba mona mwasi ko mona lo leki na bana ko sakala mikolo pa mama c'est kaka ndeye oya ya zoba to mama ngala oluka ne Sylvie ala ko ya be na ngaza sera en Christ ndenga peta biso bavanda na baba nga foto kutane fara na tune zemi wana azwini zemi ndenge nini mama banzambala wana azwini zemi ndenge alobi yango enda yeyote nikambuli ndo kukanga bana zemi wana bongo oya denda kona alobi ya ye yote siko zemi ngozi ana tata so dans 500 200 na pesa Sylvie milane kai d'avance 500 yo okozwa te pamba te osi okoli osala kapete ale lungula nano jacket na sombile opetse ngala kanda na soni lungula jacket buzoba nini boyo buzoba kwani na porte le pont na ba kene ko la porte Conséquenté Lucas de pasteur. Exemple, tu mets ça en bas. Lucas de pasteur, exemple, tu m'as. Yo, tu sais pas bien comment Angela. Yo, tu vas sentir. Eh ben, on est yende mutakulungula na soni. Oyuki. Moi, c'est un mkolo boy. Eh, mkolo boy setenga. Pwani. Eh, oui, na makakala. Malembe, nakamati pe kombo ya kitoko jani. Banga lelo. Yo kana yebesa yo. Soni yo yokesenga na balabala. Baba ndakubenga yo tata na zero. Hamba tezemi ya yote. Oyuki? Tata, mama. Mutu mota bingi mona koko. Ata koko mutu tena ngule koko. Oyuki soni. Soba. Koma mpako kesenga mwana ngao Sylvie boy. Eloko yo. Jadi bana kuna kontingo dali. Yo, azali ya ya. Soba boy. Osani. Allez. Ah, wana ndio kuna ngai na monote. Ukienda kuna na ndako wana ya mke. Oyo na chaka mabata. Lala ka kuna. Lala porte kwa basi. Kende kuna baya mwachana. Kende kulala. Kende biso baya. Usasona ngai. So mwana na tela bien mama wana na mama na kende. Kende pa ba Sylvie mama Sylvie comme mama na yo. Sylvie comme quoi. Voilà. Un point. Kuko na ndako. Kende ba. Bima. Zoba ya mwana. Binda ebe ya munene wale apamba kizenge mubali toluka prière exemple meza pamba ngala kele kulukile prière bongo ngotika bole yesu mona ono nazali na nguya ya nzambi na pesa yenyonso na nzoto na kamwe ndega za kulanda mwana ya papa koba Angelu, yo Angelu to benga ote. Angelu yo, Sylvie yo. Angelu. Angelu to benga ote. Si, tiens la raté. Maman, Odidi. C'est un noir. Sylvie, Neni. Va bien. Bonne bébé. Va bien, les gars.
biso kutu bana mabe donc bana mabe penza donc ta biso toza mibimba ta komi d'ailleurs osekanga ya nabengi yo na bar tovanda tomela mwa moko esa biso mwa jar obi wana eza jar no tu jar nokaya bazemi yaya comme ça regarde-moi je sais boende bien mama yo delo nga boya nga akokufa soki okoleka na nke po ndenge ozala na opesa na okanda na ndenge ozala na mobali na nga boya nga likolo na yelo malongo aza nango te ya molimo mosantu mene mama maria engokota yezu ndenge apesa tisemi na telekomande mama tisemi na telekomande nzoka ndenge na moto nzoka se ezoka ebende te ezoka ebende te nzoka ezokaka moto ebi mwa mosa sukisaka pema oyebi nga kutu kona kota kopema nakoma na kaka donki nakoma ovivre soki ndenge nini mbe nanga linga tani kai tala siko mama naomela siko nanga keloba nanga oyo eza bajare nanga te ondira gelou mama tika pardon cette fois-ci na moi tokopema kitoko na mbe nanga lolango tina yambali tokopala Violaine qui nous sévit la sultane, Teka Diamona. nalinga baje ya buzoba te silifi nalobi oyo nyonso ozosala na ndako mpo na yo eza malamu papa na abondelaka yo amonaka yo nde héritière na ye amonaka yo nde mosantu 100%. banda na ndako yebisa tata na yo fongola misu mwana mosusu ataki bobomi ye ndenge nyava na 10e étage kasi ayebaka ndenge akimelaka asotaka mpo ti lelo switi yango osemi mama ndenge oza wana naza na besoin lelo kutu nde nayeba ko nana besoin nayeba kola zemi oyo nani soki namoni yo te nazoniata yo kaka sikoyo osengisinga naza besoin nayeba kola osemi nazoloba na nani Sylvie tata na ayebisa yo te nana besoin nayeba kola osemi yo boni boyo komi komatela bato ti likola motu balobaka na nzambe nango eza mawa mingi mpo na bino bana aire oyo eza mawa ndako oyo angai naniata yo tana moni bumongo ezanga tata na lobi kizengi nga nakende kozilo mai bana basi ya mikolo oyo tala lopango oyo mwana mobali ya bato afandi na ye na poto na mbongo ne ya pasi alobi atindela papa na yo mbongo asomba lopango basomango mpo na kombo na yo tala lopango monene otie tata na yango wape tata na monako anshelu yo nde mema nyonso epa na ngai nasa na ntango kobondela yo te nalobi kolose mwana na na besoin na ye okoka boma ya na nga te likolo na yo ozamona liboso te na mokili oyo nalobi bongo zemi wana nga naza besoin koyeba papa nango avant la zonga lelo fona yeba kolo zemi wana pene na kotika yo kuna epai na ye azala nani azala koka azala ki na bapare kobenga ngai awa o yaya ngai moko ngai nakoloba te ngai na age oyo nani nazwi mobali te nazoluka mobali nazomisala jeune fille malgré age se ekei me naboyi kominunisa liki na vieillesse via mpe mananga eza susu yaya maloba nalingi kuta okota suna makambo te ngai lifongola mwana mobali wana ngai soki olakisi nga te na kotiao awa oyebi nga te na kotiao awa nake na yo kota mosu aveni mobima nani ayebi mokolo zemi ya mwana mwasi oyo naza na beso nayeba kolo zemi oyo avant nazonga nazwa swite ya malonga ye nalingi ofungula so monokono ate nga moko na ye naye kotala makambo wana bosolobananga mpe napesa mai nguwa mai okotinda ye azali leki na yo mai okotinda ye yo zobo oyo bimisa oyo yo otinda mai oyo te bimisa te soki okozala nani soki ozala moto mokuse soki ozala molai koleka bato moniso bimisa etinda ye mai
mwana. Azala nani, azala nani. Azala azwa zemi na ye. Obako lango ananda ko. Elo na lobi yango. Obako lango ka. Bango nyoso ko wanga na. Siko nani? Azate. Nanda ko lango lala wa. Ko yiso. Nango na sio. Ako bimisana monoko. Kapo. Na monoko po. Kila mkobo. Omeli. Papa mama na yo. Mama na kufa umetika ngapasi. Ngai na mtu mtu na mimi nakufa. Na kwa basute fanya mezari. Sasa tunafanya kwa. Nani mwende? Dure. Ayibi yela kante samwe. Sasa ndo kene sika. Kati mu bimesira kwa wolola yo. Silve wa. Silve kumbisa nya. Ekotele kwa. Kuka kotele kwa te. Akomina mpana ndoto agorori ya Sylvie ateka vi avant. Asobi boule. Yo lelo ko sambo. Awate. Wala sa ko lo tema na kama. Mwana sakala mawa. Mimi papa sasa ndo pango te. Mbona na sume ngalo pango. Pango ndo sala wa. Amira Bazani la Mégane. Oncle Récit. Ah, Sylvie! Zambale. Sylvie! Sylvie! No, bitch. Ah! Yajani, nini ngogo yetu? Yajani! Sylvie! Yajani, nini ngogo? Papa nini wana? Obo nini? Nini kwa nzambe na ngai nzambe? Mwana na ngai nini? Papa nini? Nini bebe na ngai nini ngo? Mama. Bebe na ngai nini? Papa nini ngo? Nini kwa nzambe? Yeye nini ngo? Na kwa pole te nini esa ya nini? Okomi mna. Ya jani, esa nini ngo ya jani? Oh, ya jani nini ngo boye ngo be lipoma kwa mwasi ya jani. Papa expliquer kana eloko nezomo. Yesi mama na. Wena munduki. Munduki anani bakopeso papa na ngo. Nzambe na ngai vraiment yeso tiki ngai mwana nga mukolo moy papa. Otiki mwana nga kupali kola mwasi nzambo za wapi? Yonzo ni nzambo orfele ya bafendi ya batu nyonso bo mwende mutasa na mobile na bano tiki nga papa. Papa, ifsegeli udi sere. Expliquer ngani ni kwa. Wena munduki ka. Mama! Seigneur. Munduki ka, munduki ka. Sylvie! Mama! Bon, là, on est balé. Ouais, c'est les balés. Attends, maman, il y a une qui est dans la Ok, voilà. Sylvie, c'est là. Na mon équipe, na sainteté. Maman, elle a dit que elle a dit Jani yo ni na comment tu na niveau oyo. Mukole balesaka, mukole balenzabe yaya. Mwana na mukono papa. Pourquoi je dois m'attendre hier? Pourquoi je m'attendre hier avec ça? Merci. M'attendre hier avec ça, merci. Vous avez mon ndenge ni papa, expliquez que nous sommes pasteur. Pasteur de zawa papa. Pourquoi je m'attendre hier avec ça? Et yako sani matari papa. Et qu'on déplacer de moi na nini? Mira ise. Upanda kima bote ngene zo. Na ukukani. Mambe mo beto yende na umwe. Pourquoi Louléo avec comme ça? C'est ma partie. Et si. Oh, ça n'a pas si. Ah, Jésus! Il y a tellement de temps! Sylvie, wow, wow, wow.
Sylvie Lela Jani. Sylvie ba okuna ngano libulu moko e. Ya Jani. Maman na zona bito kufu. Okufa Sylvie remplace. Maman kufa Sylvie remplace. Ya Jani si on tanga boya Jani ya. Wakuna mama na simetela mbenseke. La kuni mimi na simetela kitambo. Allez, Sylvie to fana ngai. Sylvie, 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 Nika. Sylvie, maman. Pourquoi rouler? Ah, Sylvie. Chérie Sylvie, oh chérie Sylvie. Papa, pardon maman. Vous prêtez la fête sur la tête. Vous prêtez la fête sur la tête tout le monde. Beaucoup de Sylvie a pris la fête sur le monde. Beaucoup de Sylvie a pris la fête sur le monde. Il y en a qui ont tous les mêmes méthodes. Nakupeta mtu ana simu. Nakupeta mtu siko na simu. Sylvie, wow. Sylvie, mon amie. Sylvie, wow. Oh, Sylvie, wow. Maman, on s'en a passé, oh maman. Yo, c'est la sonne, oh maman. Sylvie, ça quoi dans le col d'Inde. Sylvie, ça quoi dans. Sylvie, ça quoi dans. Sylvie, wow. Sylvie, wow. Oh yeah. Sylvie, akumizeme. Oh Sylvie. Tande ngoza kudenda. Sylvie za kudenda. Sylvie za kudenda. Maman aussi la somme. Bozana passe. Sylvie. Bolo ka basete. Bobanga ngane kuluzu. Bolo ka basete. Sylvie, wow. Voiture à Sylvie, moi. Oui, mais ça continue la voiture. Sylvie, wow. Sylvie, mamé. Sylvie, wow. Sylvie, wow. Ah, Sylvie, wow. Qu'est-ce qui se passe? Un petit prata. Sylvie, ballon. Sylvie. Installez ça. Quand il va la voiture. Sylvie. Mettez ça bon. Sylvie. Tatana. Sylvie. Moi, oh Sylvie nangai, yako simba ngate na mutema Sylvie. Oh Sylvie leki pasi no sa monde dona beja kosa. Dona beja ala bilingue. Oh Sylvie, mutema. Papa, mama chamai. Oh Sylvie, oh. Papa. Papa non pas ça. Mutema.
Motema eh. Bosomba glace botanga na motema. Bosomba glace. Moto. Sylvie Ah! Tiens. Maman. Okoza na numéro major Bisadil. Papa, kasi tele nanu. Lukela numéro major Bisadil. Naebi Sylvia lingaka ba jouer. To kundele bemba ya Mobutu na Maroc. To pesa ngo cadeau. Papa, okomina kolobaka ba Mobutu wapi o? Motema. Na sasi bondeni papa. Maman. Yoloba nanu. Pesa nga numéro major. Major. Nalobi boko coopérer na bo yiba ekeko Lumumba. To tia ngona liboso lupango ba Sylvie. Papa to na okito no pikola mo. Papa na bango bakitaka motema. Ou bien ekeko fort. Ekeko bako tekela biso ekeko fort te. Papa boni okomi boye tata. Sylvie Papa, Sylvie moi tata na saboni na imba. Na sombela Sylvie nini? Po Sylvie amona. Papa. Sylvie Sylvie asopi mbuli. Tokita lorela ntina Sylvie linginga. Nani bolone lokola Sylvie. Sylvie boingai. Aboyo te papa tika. Sylvie linginani. Sabuni. Sylvie na. Papa mo biba kopima e bateke mwana zalia na malade nzambe. Nazoka Sylvie azolo belanga lito. Oui. Naya. Te yo. Mama, ozoka makambo Sylvie azolo. Sylvie alobi sangai yepe vie ezate. Sans moi Sylvie n'a pas vie. Papa. Ça Sylvie, je n'ai rien dans ce monde. Ah. Oya. Sylvie Papa yukilanga ma papa nanga. Mutema moto. Papa. Papa. La tato ke quoi pasteur. Si nazomona Lili ya Sylvie. Yeye na kwa Sylvie na ngai. Yeye. Comment va tu vas Atongibo. Papa. Na kokoka ko vivre sans Sylvie. Papa to c'est la tête. Maman. Oyebisa ka papa ni ngo ya lingela kanya. Na yebisa Sylvie. Papa. Papa na yaka ka ke papa ko na pesi ma. Asala ki ndenge ni. Apesi ka bongo. Si bon la ndabo za ndenge mpesa Sylvie. Papa. Na kote ka tabi na mama. Voilà ko faire. Sylvie Sylvie moi ça pembe. Sylvie ni la maman. Papa. Sylvie nalala. Nalala. Maman. Maman me va joba Nala, so ndenge nalali bo. So Sylvie alali hapo. Vie bongo. Mama, on passe à bonne. Milatre na ngai. Ne sabuni ngayo. Sylvie milatre na ngai. Mama, papa. Aminizo so balogi dibembe mibali. Moko ya yona moko ya Sylvie. Yoke. Papa yuko mama na boti. Surtout ya papa nenga za compte. Na koloba ko kaka elle a dosi sa kosu. Papa. Yoke nende ko luka yo lekisa biso ho likola mwana. Mama, bolukela nga didi kinwani na presse cadeau pa Sylvie. Ata matuda mandani na Luanda matuda papa matuda mandani telema na lokasi to pesa ata trésor lola beti la ke babale asopi akoble na Sylvie mama naza na besoin na pesa sala Sylvie ba cadeau ya batapoto c'est Madi Masamba azwa cadeau Olo de Zingo le vrai moi na poto bo pesa ya Sylvie Jacques Kanza, mon apôtre solo. Soninga na kufi lelo. Sylvie Mutumsa zoete. Major Bisadil. Papa yo kana mama no mateli sumoko ka yo papa nanga. Yango ni fa wandeni ya katikate bali tozana boîte. Yo kei Sylvia kei ocholi. Soki papa ko ta meki ko ya ko sa intervention. Bangubu ba mele. Papa ngana za sacrifice na mwana wana mwasi. Pour la Sylvie. Ata balobi famille mobile. Bokende botika Sylvie. Aïe. L'hippopotame bakuta na biso misato mama balieni. Merci Bangani. Jean-Jacques Bayonne. Est-ce que ça moto ya mbona? Rami Ramazani la Mégane. Papa moto ya ngongi. Oncle Rissi. Princesse Margot Ibata. Sumuki, soki omemi okotisi na
na paradiso mbala moko abanda kotuna yo kasi lifelo ezalaka wapi yo Papa na sasa nini? Nabi na mukuma sana. Papa mukuma nini? Mukuma sana. Na mimi nakote papa. Mwana. Papa na mimi nakote papa. Nako na ngai moto mususu akota katena lo pango. Mwana mobari. Tiko. Yoka na malembe. Na malembe na kusai lokota na malembe. Mwana na ngaso sana kanna na benga kamingi yo motambu. Papa na beta kambunda ngai. Mwana na ngale lo yena mukumba. Mukumba wapi papa? Yoka na manela ko beta na beti. Na ko beta na mimi yo. Beti, lo bana ngai. Mukuma na. Papa. Lo bana ngai. Ya nani? Ya nani mukumba? Ya nani? Inosa. Inosa? Ozali inosa? Ya kape. Tema na tako komona. Tema. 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 Taka. Papa na. Nana monite. Yo. Papa na inosa papa. Inosa yo kwa. Kuna kumeta muda. Papa bana. Nataka ndio. Yeye, tema ya. Nikapuyo ko. Na kama tabunda tabeti na kali. Nana yeye. Nana bina papa tena. Papa na bina papa. Pata kate. Papa. Ngala ngapa na bina sasa papa na. Papa. Asewa. Papa na bani. Mukuse na kubeta yote. Lo bana ngai. Ça va bien. En plus donner ça, moi mon bala ko ta va dire. Yo ne mo papa la Loba. Osiliki. Naza inosa papa. Nebi komota mola kitoko papa magala zanga inosa. Na yaka kanu ko bana. Papa tama zo kaka ita be wala papa la ngai. Papa ngana yebi na ngai te papa. Ubuni na bisayo. Ngamuna na ngai Sylvie. Le muso zuta mola tela. Bakuta vina na boulevard. Azuta moneta zulinga ligate. Ne babini muko achipa mike. Papa azara kana badebo muso kumna fil. Azuta mozo mina basika gati kwa akamba na. Yo mona ye. Papa na mona ye. Mwana wa ngai Sylvie. Mwana na ngai bimakate. Papa te tipa kuta mo hotel. Mona ngai Sylvie. Ah, donc ko bimaka na yo. Te to bimana ite. Ko bimaka na yo. Te sera di kapila to spite papa. Ko bimaka na yo. Te na ite papa. Yo omona na mona ba bila kula kai azaka suka bini akoba kote mo changer na alati bisu après yo bolati na mamu singa ide mo ko na basigaret alati oya ngasi ndina azude na wana ya kumona kona aka na embela kai sivyo na etambolo kola atwa bana tusa na sheguza mo mshanga ide papa de ngaka saka kwa yo mnena betela ko mnene ko tepla ka sivi omona ko be papa mikole be na mona sivi Bele papa ngaya inosa papa limisa mwana yo papa omoni yaka ngane na mwana kai na ndengana omwesivi
kanga te na betela ngambi na sala ba jeune monde su akuna akenda kote uneska betela kaiba ngongi na ngongi lisusu papa la ngongi kula ba jeune wasaka kote una la quartier betela tipi ngongi bana ngongi ba kote papa banga kuna su na sima kote ko mo liboso kote kuna papa ko bana iti ko ba pete na wana opiki lelo lia soso okina na bina yo lelo lia soso mwana ata ngombe lia ata pakasa lia ngombe mais enquête na ngana kolemba yango te mais oyo ngana kozwa na siripili ba akopimisa biloko ali nyonso esili nakoba susi kapita longola kanda nani bengi nanga na dikana nani bengi ama yana sana esili kole ya sude zero komela mwana sira Esiri, bébé Esiri. Mbona wewe unataka nasoma munda? Azote kana. Kaka bana. Ngate bima na mwana kwa. Bila bimisona mna mwana zolo. Ngana sa papa na kubombe ngate. Na kobeta te. Na kobelo ko te no bila ngande kusoma. Ye mwana oyo, albi na nga verite. Yo kena ka ville. Amona tona ville. Amona kona hotel. Amona kona kama ministry ya mke. Omela ka cigarette. Banda makambu papa. Banda. Na telemite yo banda. Banda mkoni nesemela masanga mkoni nesima fe wapi? Niko sanga boko mama. Kuri omona ngai boy. Mama ngai. Hivi ni kama makambu tibwe. Mama na ngai. Omoni na ngai wapi? Omoni na ngai. Atashi papa mona sina lata kama mnataka ngala mafuta. Tambo sako atambola mwana. Soko atambola musoka tebinama. Akombi kote mususu amoli a changer après sima alati ba miniji ba doni wana. Oh ya lata. Ko mabumu mona naka. Na soko tila makambu tebinama. Nanga na yebi papa ngati. Sylvie. Mbasi yako ya makambu yuko mwana. Osamole ya mbesi yako. Osamole ya wapi papa za mashipia. Mama za mashipia na kusa. Kende. Mama. Kole late, yo kana. Yo pesi. Papa. Naza bashiba mikuza. Yesu mbona bashiba mikuza. Mwana na ngai. Viri bila ya viri oyo ya viri. Papa nakenda viri, teti na bimaka moi so na bimi bona kebwe. Nakenda zo Sir Gabriel, moi to kile bila msuba ve, so mbale na Sir Gabriel nakenda so papa ve, so uti ve na zo ya na papa. Ba ko salama. Bongo bato ya kingongo, o bato bakata ngongo. Yo yo tata mo te nakenda ba kuya nakenda so papa. Bon, esa ilo kote. Soki zape yango te, soki zape le kuta, ezaka mzaba ebinyo. Mais bimisa ngani. Papa yendo ebelinga mwana papa. Ando mo bilanga mwana. Kena na mapuya papa mwana nina kimagala hivi. Tika maloba tapa epala leki na ngayo nekipuya. Mo minya ona kolatela ngo wapi. Na puya so kama siri ko mami tesiri. Ato musuba ninga ko kota makambo. Sali bo bwaki mate. Papa, sabe bongo. Monto magina église yo kenda na ibi. So ba lobi kuna po yaza baza ba tutang na biso karasi baza la photo. Ba mola mama so. Ça va pas, c'est ça bon monter, ça c'est bon monter. Ya kenda ka kuya yo kenda na ibi. Tema. So ba gamingi to sana. Bo se ni wana za ngo ya nanya molimo sa. Vérité na mona. Vérité na mona. Vérité na mona. Boye. Kutala te makamu. Moto tena sala boni. Esi bo pusa te. Bo chete isha. Ngai papa. Mama boni. Mala. Tushu nako lo kale kwa mama. Ikolo ko mona toke neba. Asala makaba baba. Nakota ya retraite. Za mwana ngai. Kaibi tiri kambo ile kia usungu hivi anga. Obi sirikia sana sana. Naibi na ukajisula. Wage ngwa. Na ningako mingi. Ko zale motalo sambo. Uzali mutalo sambo papa mama. Benga munina na yo. Na mukuse. Tuna ye mubali wana naye. Yango ndenga na lobino mama. Tuna ye na malembe. Asa moninga na yo.
tunaye mukumba wana ezali ya nani ok nga nakanisi mwana na boti azali ya nzeru ya nzambe mwana na nga azali ya nzeru bato bakobenga masere nzoka mwana azaka ya nzeru te mwana asa koma ngubu hipopotame mama oh yo nde nayambi yo benga azali na ndako nalatali papa nabimi lokola namoni yo tuna ye nalembi mama nasala boye sila mama nazwa kiti vanda mama vanda ta tanda kuna ba ko bon soki nalobi na monoko ukola komona nga mokuse moke sango na nga sima mama tuna ye yo moko ta Nongola ngani yote. Kene paya asaje kamba apa. Ote. Boni. Ufandi bwendeni. Ya. So nafandi bwendeni. Ni makambo ni mtu. Sylvie, webiko makambo bananga nayoka e makambo Sylvie. So muna zao ya susu ate. Isalenga pasi mingi na mutema. Muninga oyo ngana za kusunga na ba conseil. Toujours sola na yo bien Sylvie, c'est pas un comportement na yo. Olataka voile. Ilungemuna na pamba te ya. Eloko ngana yoka ki mawazemi na ndima ki yango te na zaki émotion tu vas confirmer ngango ça lenga passe makasi yongo na ngeso ko ya ati mais loko tozaka bato moko nzamba pesa biso moko ba bolingo alaccepte ce ko sambila ndo mulinga na Yesu asivi ya na ngai DiCaprio camarade na ngai sinde na zabo camarade zabo mama tema mama yango na tuna ka yo okota mwana malamu nzambe okoke na poto okay okay na poto exchange zali ya mama ata lopango na kopesa yo na place na ye kuna yo bazwa yo mama papa Ndako ndako zali moto te moto meke okuta na ndako te ndako zali nyama te zali soso te moto ko te ona ko bango ezali ka kono lopango na nobi moto akota na ndako yo te babu kanda so au bana libanda okay na yo peresu Nelson ya kaka boni no ba tesona sa nini mais on décevoir papa na bino Sylvie on décevoir rien nga na ebiki oza mobali na poto Sylvie ata yo mobali asa ndenge nini asombe bino lopango ni ngeno lopango te Sylvie ofana la ska bien te asombe bino lopango Sylvie ko soka yoki boy taka soni pa bino yoki aoki soni makasi comment oseka te Sylvie ngapi nazo comprendre te nazo mona ngo louche zemi yango ya limo mo santu eza ndenge nini Sylvie na mona ko siko bima te ozala ka nakata ndaba maputa ba voile ni longi ya Sylvie nous a camarade na to banzi lelo te to banzinga na lelo te elo no esa nga pasi nga zo na yeba kaka kolo zemi o eza nani iza penza nani au juste de Londres Jani Sylvie bongo nani kasi nazo tuna ote Sylvie ebo eza nani kasi mtu ako obetela ko mbunda papa bino yebsinga mtu ko obetela ko mbunda ye Sylvie mon santu Iza camarade na ngale sai mputika na nzayo ndenge za boye so rôle qui n'a pas solution ils a un peu bien pour qu'il y ait une solution comme ça, si on est à la place, on peut peut-être dans le monde, on va essayer mango. On va essayer mango. Zemi ni balongo la bayebi kolo na ngote Sylvie. Zemi ni yoko zoyo ebi kolo na ngote. Oyebi yango bien. Ngana mta ba prière pour ensemble ko sala muti. Otu na bwana. Ngake mo kumba na ke bolongo so zemi. Ngana ebo hôpital te. Mouvement camarade na ngana osuka na ngonde. Mama ko na ngaka sinani. Ko finga ngana kata ndako. Ko na ngonani yaya, ko na ngonani.
yebisanga na nayeba oyebi te ya nani te Sylvie nazotuna yo Chérie, oui, on veut qu'on voyage, hein? Oui, vite. Oui, je veux qu'on voyage dans le Bumbashi, mais on va aller au couteau au bois et beauté. On va au couteau au bimba. Voilà. Est-ce que vous avez vraiment ma belle? On a de prévenir la guerre. On a confiance vraiment dans le ma belle. On a ma belle chérie. On a de prévenir que guérir. Oui, vite. Bon. Tu peux me boulot te à personne. Ah. Quand tu le mami lo yo. Simba. On a l'engagé. Simba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et la koko memolo la zemita ya esika moko ongwana eme koko mimayo epa nzambe epa Yesu Kristo osambela emsunde makoko fungola motema na kotusha motema obimisa kombo wana oloba yo koma kosambela koma ya nzambe esika moko tikatika ya mwana nana besoin de toquer l'église là t'as papa toquer s'il vous plaît wa camarade na yo kanga Sylvie so yo kinga te na moni mkuso yo kate nzamba toucher motema na yo oyo katanga moketo meka nanu o meka ko meka e pa nzambe soko moni ke e pa nzambe za mabe yo ka mtu oyebi nazo ba na ote Sylvie là t'as papa toquer l'église so camarade ni bana ko sambela vraiment garouille boni nzamba boyaka mutu te tokei latali papa Tiki mwana Sylvia Sundori mwana Sylvia tata moboko nani Papa. Kamoni papa. Bonjour papa. Bonjour Kamoni. Na mwana na tuko mapoko. Usuka ni wapi? Non nakenda ndako papa. Kota busole tiko isi. Non, na kota na kamiote. Na zana motu kate basamela na motu kate papa. Na ukene makolo. Na ningite papa. Tika ngai. Omoni bato musuna basara mokilio. Na zoyo kulo mwa za mwana moyi na biluko na mapoko. Ngine sasa soko kota na kamio. Oko yoki anga mawaya ni papa. Tika ngai na kamuna ngai. Tika ngai ki pauvreté na ngai. So tika ngai papa na kolo banayo. Ari no ko kuno zana mokusula wa katika brick. Boniko. Na zo sasa. Na boniko sasa kai kene na yo. Gabriel. Papa. Yaka. Pero bien, ya usamos. Kama hata mwana nakusara.
Sediani, Sediani, et Fatagasiman. Bon, si quoi, il faut Djangano. Sediani de Yosotala Papa, Yonoko Bate. Car papa na moi d'abord et bandela un hôpital à Kimi. Moi na nanda bébé e nanda. Et comme nanda ku moi na ngoli azala akufi. Siko finalement nyoso na bazoba mela mtu nanga. Bon, là les moi akufi, mbangu paya noko. Et pona sana. Et wa usili biti. Dona mbaki mukole ibembe. Sylvie, omoni nzambe. Nzambe azalaka awa. Você